اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Tutambula kubanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha ta'ala fi aqwalikum. Bubanga Allah subhanahu wa ta'ala na bale baobo ko bimisalamino ko nabino. Late la meza liko dipandoto. Okozala sécurité ndenge Allah subhanahu wa ta'ala le bino 33e chapitre 5 verset 59. Bato bako déranger ete na balabala bako bana ko tungisa ete. Bato bakomi koyekola ba formule ba système oyo ekosala kala longi ke mwasi na mobali bakabwana soki basali si formule wana ekaboli mwasi na mobali na ye wala biloko ya Harut na Marut ya sorcellerie. Est-ce que sorcellerie est tolérée dans l'islam? Abadan. Alors il va fastan billah. Ce qui vous allez comme ça là, aux autres c'est pas Allah. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. الحمد لله الذي خلق الخلق فمنهم سعداء ومنهم الأشقياء. ونشهد أن لا إله إلا الله. يرى نملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة الصماء. ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صفوة الخلق أجمعين إمام المرسلين والأنبياء صلى الله عليه ما تعاقب الليل والنهار. صلى الله عليه ما تعاقب الصباح والمساء. صلى الله عليه في الأولين وصلى الله عليه في الآخرين وصلى الله عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا الصابرين وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي فكم من زلتي لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن إذا فكرت في ندمي عليها عضضت أناملي وكرعت سني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق لولا أن تعفو عني. اللهم إنا نخاطبك بألسن أثقلتها الأوزار وبقلوب سودتها الذنوب. فيا من لا يعاجل بالعقوبة
ويا من شيماته الصفح أنزل علينا من بركاتك وفيض جودك ما تمن به علينا بالهداية وترفعنا به درجات يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد سما كوزون سماتون يباينا كولون زامبي oyo apesi biso souffle de vie bakota tolete nzambe mosusu azali te oyo tokosambela na solo kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se mpe kota tolete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali moumbu na nzambe mpe motindami na ye. Nzambe atindela mokili po ete alongola biso na molili alakisa biso nzela ya mwindo oyo komene biso tina katikati na lola tika ete kimia ya nzambe mpe oboto ya nzambe ezala ote ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oyo nyonso to akolandaka nzela na ye kino mokolo ya suka maloba ya malamu okosakisa bamusulma ezali se oyo otila katikati na buku na nzambe eguide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi mpe libungi ekomema moto la kati na moto tosengi na nzambe kolo na molongo abatela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. Ayuha alikhwatu alaiza usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Bandeko balingami kati na islam liteya na komite ya nga moko mpe nazali koteya bino mpe lokola totambola na kobanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha ta'ala fi aqwalikum. Bobanga Allah subhanahu wa ta'ala na maloba oyo bokobimisala minoko na bino. Wattaqullaha azza wa jalla fi tasarrufatikum. Bobanga Allah subhanahu wa ta'ala na ba-ajustement bozali kopose. Bobanga Allah subhanahu wa ta'ala na ba-acte makambo tosala nzambe adistrait te tokoki mpe kobombamela nzambe te ke tosala likambo moko boye nzambe amona biso te tozalaka kobombamela na biso na bino. Allah subhanahu wa ta'ala alobi na kati na buku na ye satu yastakhfuna min annas wala yastakhfuna min Allah. Bato babatamaka okobatemela moninga na yo moto okoki kokima moninga na yo moto mais Allah subhanahu wa ta'ala ezali impossible okima ye parce que nzambe aza komona ye esika nyonso ozali. C'est pas pour rien alobi na 4e chapitre ya 5 Coran inna Allah kana alaykum raqiba. Nzambe azali ko observer bino na kobanga nzambe oyo kobanga eza te kaka la mosquée eza te kaka awa na Kinshasa mais esika nyonso oyo ozali esika nyonso oyo bamusulman na banon musulman baza zalaka na position moko moto ayebake yo oza musulman osalaka boye te osalaka nde boye nde bongo musulman azalaki te tolobaki la fois passée il faut position na ezalaka clair. Nga naza musulman nasalaka boye te eza te ke no lokola yo on se retrouve na milieu moko bato bazalaka komela masanga yo mpe mbela potang mosusu bakomona yo mabe epekisami ndenge wana to na milieu oyo bato balataka mitakala yo mpo lobi ke wi nakozala mitakala nakolata bilamba islam te. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala bisika nyonso tozali ko se retrouver ezali élément moko très très capital parce que prophète sallallahu alayhi wa sallam a recommandé biso lolenge wana alobi ittaqillah haythuma kunta. Tobanga nzambe esika nyonso tokozala parce que nzambe aomona biso. Alors lelo tokolobela makambo etali hadith moko parmi ba hadith ya prophète sallallahu alayhi wa sallam الذي يرويه إمام الترمذي في كتاب القيامة. إمام الترمذي على بنا كتكتنا بكنا يتبما محمد صلى الله عليه وسلم أزالي
kotangisa moko parmi ma jeune ala wa huwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Abbas azaliko wakisa biso ndenge nini ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam atangisa ye ndenge ni prophète sallallahu alaihi wasallam encadré azaliko encadré ye. فقال عبد الله بن عباس كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال عليه الصلاة والسلام يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك واحفظ الله تجده تجاهك فإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. حديث يزالي حديث موكو منene يزالي كولو بلا makambo etali dogme na biso ba musulman aqida. Prophète sallallahu alayhi wa sallam arada an yurassikha ala aqidati Abdullah ibn Abbas tellement qu'il était très jeune alingaki ete asala aqida afandisa aqida na kati ya mutu ya Abdullah ibn Abbas apesa eba enseignement wana po ete aqida eza na racine na katikati da bongo na ye na kati na motema na ye. Ya liboso Abdullah ibn Abbas ayebisi na biso alobi azalaki sima ya ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam ala himar, na mataki punda moko na prophète ngala azalaki na sima. Prophète amemi nga na punda na ye. Ça veut dire quoi? Qu'est-ce que ça nous enseigne? Ezali ko enseigner biso la simplicité, la modestie, kozala humble, humilité. Bato oyo bazali na rawana ya ba leader, bato oyo bazali bakondi, ba imam na ba sheikh. Hadisi oyo ezali koyebisa na biso tozala na humilité, parce que l'humilité précède la gloire. Soki tozali humble, tozali komatisa mapeka, to ana problème mukolo ya suka, orgueil efutaka te komi kura ezalaka na tina te. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Akomona lola te moto oyo azali na mwandambo ya lolendo, mwandambo ya orgueil na kati na motema na akomona lola te. Kailan man kan, ozala nani? Mokondi, sheikh, imam. Tant que ozali leader, il faut ozala humble. Faut que ozala simplicité, ça ne sert à rien. Yakomi kwa, yakomi matisa. Sinon, okomona lola te. Naki sheikh na yo, naki imam na yo, naki leader na yo, soti na mbongo na yo, okomona lola te. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا التواضع. Na acte prophète salaki ki amemie na likolo ya punda na ye. Oyo tango mosusu lelo oyo ozali par exemple na amer, comme na n'importe qui, surtout moi na mki o mema yo tia na amer na o to na Mercedes na yo coupé
ozo mwana muke otie ye amata na kati na mutuka na wana. Mais prophète sallallahu alayhi wa sallam asali yango na Abdullah ibn Abbas azalaki mwana muke parmi ba sahaba. Na tango prophète sallallahu alayhi wa sallam azali kobenga Abdullah ibn Abbas ghulamun. Na arabe terme wana ya ghulam ezali mwana oyo abotami ti akoma na 7 ans to 9 ans. Ndena baraba benga kaye ghulam. Donc na âge ya 7 ans yozi mwana wana ya 7 ans otie na katika na mutuka na ya cher. Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam azali kotambola na n'importe quel punda te. Azali kotambola na n'importe quel punda te. Punda ya prophète sallallahu alayhi wa sallam ezalaki punda oyo ezalaki remarquable ya kitoko. Parce que molimo wana ya kotambola kozalaka na babiloko kaka ya ba deuxième main, babiloko kaka ya batombola, babiloko kaka ya babiloko oyo basalela. Molimo wana ezali na katika na Islam te. Tolobaki la fois passée. Prophète sallallahu alayhi wa sallam elamba ezali kitoko jusqu'à ce basahaba ezali kotala batali boye balobi non vraiment melamba ya boye na kozala tina na yango aluli elamba ya prophète sallallahu alayhi wa sallam na nzoto. Punda ya prophète sallallahu alayhi wa sallam ezalaki n'importe quel punda te mais alabatisi mwana atawadu. Man tawadaa rafa'ahu Allah. Moto oyo akomi kitisa Allah subhanahu wa ta'ala akotombola ye. Pourquoi? Parce que touti koyoka ke Allah subhanahu prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi akomona lola te moto azali na lolendo. Basahaba batuni ya Rasulallah olobi moto akomona lola te soki azali na lolendo. Bongana lingake sapatu na ngeza ya kitoko na lingake lamba na ngeza kitoko. Est-ce que wana ezali lolendo to ezali orgueil? Afara'aita anni uhibbu an yakuna thawbi hasana wa na'ali hasanatan adhalika min al-kibr? Ngali ngi chaussure na nga eza kitoko elamba na ngeza kitoko. Est-ce que yango elingi koloba ke nazali na orgueil? Faqala alayhi salatu wassalam al-kibru batrul haqqi wa ghamti an-nas. Définition orgueil ezali koboya vérité. Bayebisi liloba nzambe lobi boye. Yo mobali mwana mobali okokanga suki lokola mwana mwasi te. Parce que ezali toute une malédiction tashabbuhu rijal bin nisa. Okokanga suki te. Koyela biso te histoire alobi Samson azalaki boye na boye non. Prophète sallallahu alayhi wa sallam amonaki mwana mobali moko parmi basahaba azalaki na cheveux za crépi. Agangelaki alobi olingo fingisa islam. Est-ce que yo monaki penyi te po obongisa suki na yo? O penye suki na yo? Alors tant on va koyebisa eloko wana, il faut pas refuser. Il faut pas réfuter cette vérité. Yo yamba osalela longola suki na yo sala suki na yo za la propre so okende na salon okei na salon osali bakwafe suki kitoko. Tango bakokwafe suki kokata penki te osilisi suki koto nyonso na nsima nango tiki awa. Faqad naha sallallahu alayhi wa sallam anil qaz'i. Na hadithi ya prophète sallallahu alayhi wa sallam na pekisi ba musulman basilisa suki koto nyonso batika kaka likolo. Wana sallallahu alayhi wa sallam azali koloba alors tango bakoyebisa ndenge wana kotia tembe te. Sima na yo bayeba te eza ndenge nini. Lata elamba ezali kodipa nzoto. Okozala en sécurité ndenge Allah subhanahu wa ta'ala alobi na 33e chapitre 5 Coran verset 59. Bato bako déranger yo te na balabala bako bana ko tungisa yo te. Et soki ye boyi olobi na nando elenge nasalela kibolenge nanga
na moto ya jahannam ekotala teke no moto azali elenge to aya elenge te etaka moto oyo asali lolendo na koboya kosalela mibeko na Allah subhanahu wa ta'ala. Alors al-kibru batru al-haqqi wa ghamtu an-nas, moto koboya kosalela vérité soki vérité yelio clairement mais kitisa zala humble zala na modestie ya kozwa yango et puis osaleli enoko tia tembe pe kibri alinge koloba ghamtu nas koluka komatela bato nyonso omona bango lokola na se ya makolo na yo na talon na yo wana ezali lolendo. Mais prophète sallallahu alayhi wa sallam azalaki ndenge wana te. C'est pourquoi na ebandeli ya hadith elakisi biso ndenge nini azwaki mwana wana ya mokia te abatisi ye na punda bakende elongo abatisi ye mpe pamba te apatisi ye mpo na koencadre ye mpo na kotangisa ye mpo na koeduke ye e abandi nani na kotuna ye abrutalize ye te ayebisi na ye alobi ya ghulam inni uallimuka kalimat e mwana omoni ndenge nini soki natangisi yo makambo na tina nazali na maloba ya tina oyo nalingi natangisa yo omoni boni. Oui azali mwana peut-être après te ya koyamba liloba na ngonga wana oko brutaliser te parce que la 4-4 dans l'islam contrainte ezali eloko ya mabe la ikraha fi din oko contraindre moto te pour asalela kaka makambo oyo ozoloba te zela moment oyo ezali approprié moment oyo ezali ya malamu oyo okopesa ye liloba po ete ekoka kosala kati na ye. Alors liloba nini prophète sallallahu alayhi wa sallam abandi kolakisa koencadre nango mwana wana Abdullah ibn Abbas oyo ekoservir biso pe lokola oyo ekoéduke pe biso ekoenseigner biso. ayebisi na ye alobi ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadillah yahfad e mwana yeba kobatela mibeko ya Allah soko olingi nzambe abatela yo banda kobatela liloba na nzambe davedi salela maenzambe azali koloba na katikati na Coran salela mayentoma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam apesi comme enseignement à ce moment là oko bénéficier et bateli ya Allah ezate baloba ya nzambe ozali kobwaka yango na pembeni ozali kobosa komibosanisa yango ozali kotia yango nanu pembeni ozosalela nanu mokili ihfadillah batela mibeko na nzambe asebo mala nzambe akobatela yo wahfadillah tajiduhu tujahak batela mibeko na nzambe salela mibeko nzambe atini na katikati na buku na ye salela liloba na nzambe na kati na bomoi na yo okomona nzambe akozala liboso ya makambo na yo nyonso olingi kosala nzambe akozala liboso nango ata soki monguna ye ata soki satana tini basoda na ye po ete badestabilize yo bademoralize yo baloka yo me lokola yo telemi na mibeko na nzambe okokuta nzambe akozala liboso na yo po ete abatela yo ye moto akobanda koconduire yo akofacilite yo nzela place oyo bakala ezali abuki mais à condition que zala attaché na mibeko ya Allah subhanahu wa ta'ala zala attaché na nzambe azali koloba la katikati ya Al-Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala lobi ya Yahya khudil kitaba bi quwwa eyo Jean Baptiste maloba na nzambe simba yango na bopikiki simba yango makasi ndebo ba simba ka liloba na nzambe zateke no ozwi buku okangami nango bote mais ozali kosalela yango na kati ya bomoi na yo likambo nyonso ava osala obi tuni est-ce que Corée lobi est-ce que prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi boye eza très très capital okomona ke nzambe akozala liboso ya makambo na nyonso to nzambe akolekela yo liboso
Nasima nango lobi idha sa'alta fas'alillah. Soko zaliko senga epai na Allah. Idha sa'alta fas'alillah. Soko lingi ko senga epai na Nzambe. Ko senga bato na mokili te. Bato na mokili soko zaliko senga bango ba okima yo mkomusu ba okangela yo porte. Omona komi borotuni. Muto oyo na aske muto tela zawaka obite azate parce que batika iko sinyo alobi muto wana sa tungisinga mingi na kosenga sa tango yaka basenga akaka asenga alo soki ayebo yebisela azate Islam yebisila biso alobi tozalaka na comportement ya kosenga ya bisenga sengate. Ya mendicité, ya kotendre le bon côté parce que la main qui donne est au-dessus de la main qui reçoit. Yeba ke yo tango ozali kotendre le bon côté ya se. Le bon côté ozali kopesa yo kozala toujours na nguya na pouvoir likolo na yo. Ozala iloba liboso na ete. Yakulu alayhi salatu wassalam yadul uliya khayru min al-yadi sufla. Kozalate bato basengaka. Batela dignité na yo, batela respect na yo, batela kombo na yo, bomoto na yo. Ba musulman ya malamu oyo bagumisi bango na kati na Al-Qur'an al-Karim, ba oyo bazalaka na système ya kosenga te. للفقراء الذين أسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل الأغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا أي لا يسألون الناس إلحاحا إذا إنما تمسون زنب سابا هنا كتكات نمكيلي أوا ndeyo komona aspect na yebo lobi moto wana mbongo ozako se tromper nzoka azali mpiaka au souffrir yahsabuhumul jahilul aghniya moto oyo azali na ignorance akokataka no moto azali na bozwi nde bongo kore ezali koloba pona nini mina ta'affuf parce que azali kobatela dignité na ye azali kobatela bomondo na ye moto oyo asengaka asilaka kibomoto asilaka valeur la yasaluna nasa ilhafan azalaka na système ya mendicité forcée te azalaka moto ya fisabilila epampa bate aleka bo fisabilila aleka bo fisabilila aleka bo fisabilila la yasaluna nasa ilhafan soko lingi opesi soki po lingi te otiki mais azalaka na position na ye wana okomona toujours propre aspect na ye ozali kokanisaka ke no ambongo totika bizaleli wana ya bisenga Imam Shafi'i alobi la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu wallahu yaghdabu 'inda tarki su'alihi wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu botika kosenga bato na mokili biloko oyo bango bazali nango bosenga ka Nzambe oyo ba porte na ye kangamaka te oyo bato na mokili bakokangela yo porte Nzambe soki ozali kosenga ye akosepela na yo mais soko boyi kosenga Nzambe okangi omikangi ose réservé na kosenga Allah Nzambe akozala na kanda na yo kama qala Nu'man ibn Bashir man lam yad'u Allah azza wa jal ghadiba alayhi sahaba ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Nu'man ibn Bashir alobi moto oyo aboyi kosenga Nzambe aboyi kosenga Nzambe akoyokela ikanda akosilika na ye olingomi la kisakini okoka na yo moto ozali na ba imperfection ebele na yo moto ozanga biloko ebele man lam yardu Allah azza wa jalla ghadiba alayhi kosenga epai na Allah subhanahu wa ta'ala prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi sa'alu Allah kulla shay walau shis'a na'al prophète sallallahu alayhi wa sallam bosenga ka Nzambe yoko nyos ata soki lipapa na yo ekatani senga Nzambe lipapa na ngai ekatani singa lipapa ekatani
sali sanga na lipapa wana prophète sallallahu alayhi wa sallam apesi exemple ya singa ya lipapa epai ya moto okende oluka nini aza na eloko te po soki yo sengi ye akolinga yo te. C'est pourquoi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi aye epai ya prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ya Rasulallah dullani ila amalin idha amiltu wa ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Yebisanga likambo oyo soki nasali yango Nzambe akosepela na nga akolinga ngai pe bato na mokili bakolinga nga. Faqala sallallahu alayhi wa sallam uzhud fi dunya yuhibbuka Allah. Sala sambla na biloko ya mokili. Biloko ya mokili elengisaka yo te panikaka te osopanaka te devant biloko ya mokili. Allah akolinga yo. Wazhud fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Pe biloko oyo bato bazali ko détenir yango na maboko na bango, bambongo na bango, ba telefone na bango, ba bilamba na bango, biloko ezali na maboko na bato sala sambla na ngo lokolo moni te. Bato bakolinga yo. Wana prophète alobi. Metango ye lelo oyebsinga alobi imam ekotino wana bien vraiment ekotino ebongi kana na biso. Mkola leo na okokanga motema na pesi yo. Lobi suso moni nzambalo penza na moni penza ekoki na nga na oko sala lokola na kangi motema me mokolo ya bisato tango koya ekoma problème sikoyo soit okutake no bakangi porte ou bien apesi consigne ndemo oyo tosala soit okangi porte soit opesi consigne keno mutu wana soki aye ate ye asenga kaka bato bakoyina yo mpo na bisenga فإذا سألت فاسأل الله. Natango prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ndenge wana lingi koloba kosenga ka bato na mokili te, kosenga ka bilima te, kosenga ka ba esprit te. Wana problème osenga kaka epai na Allah akoka kosaisa yo. Ozala problème osenga kaka epai na Allah kosenga epai na jini te. Senga epai na Allah. Va idha sa'alta fas'alillah. Kosenga epai ya prophète te. Po ba kosaisa yo na eloko ni. Bakozala na eloko ya kosalisa yo te. Nzambe nde azali capable ya kosalisa yo. Ndenga moko prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi wa idha sta'anta fasta'in billah. S'occuper ozali kosenga lisalisi, ozosenga secours. Baya ko secourir ye na ka oyo oza nango wana ozokoka ndenge ya koresoudre yango te. Fasta'in billah. Secours basenga kaka epai na Nzambe. Soki Nzambe akotindela yo moto asalisa yo ahlan wa sahlan. Mais basenga secours kaka epai na Nzambe parce que moto na mokili azala capable te ya ko secourir yo na makambo to. Akozana capacité wana te. C'est ainsi que Allah huwa al-musta'an. Allah ndaba senga ka secours epai na ye. Ezali epai ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te. Epai ya prophète moko pe te. Pe epai na bajini te. Senga secours boya abikisa yo to abikisa moto na. Alors que ye moko na no azana ba problème na ye. Azali na ba défaillance na ye na ba incapacité na ye. Yo soko lingo bikisa moto libiki eutaka epai na nani epai ya Nzambe to epai na jini. Tokoyebisa la bandeko na biso ya ba jeune oyo bazali kokota na domaine moko ezali très risqué. Domaine moko très risqué. Bazali kosala makambo susu bazali koyeba tila na yango te, bazali koyeba pe inconvénient na yango te. Azana problème a komi convoqué ba djinn po baya kosalisa ye. Ajibu ya Maimun. Bazali ko benga Maimun aya a répondre. Ajibu ya Shamharushin. Basengina Shamharushi aya a secourir bango na problème ezali wana décanter situation ezali wana. Ajibu ya Raukail. Bazali kosenga na biloko wana po baya ko répondre. Nani weza ko répondre na ba problème ya bato.
nzambe azali kotuna biso na 4 dans le Coran. Amman yujibul mutarra idha daa wa yakshifu su wa yaj'al lakum khulafa'il ard. Ailahum ma'a Allah qalila ma tadhakkaru. Nani oyo akoki kobikisa? Nani oyo ayokaka arepondaka tango bazali kobenga? Nani oyo soko lase appel epai na ye ako répondre yo tango yo zo ba ajibu? Oyo azali mujibu ezana nde nzambe alobi amman yujibu. Nani oyo azalaka solo ajibu? Ezali bikelamu wana to ezali Allah subhanahu wa ta'ala. Pe oyo alongola kama be soki ezali alongola kama maladi soki ezali na moto. Système ba bande ko bazali na ngo système ba boko benga ngo système ya jini ya captage ba capter jini po ko sali sa moto. Est-ce que azali la capacité? Parce que Allah subhanahu wa ta'ala yende alongola capacité. Yende alongola ka maladi pe maladi tika entre sa ta mon côté. Shifa'un la yughadiru saqaman. Mais ce que tali bato ba utiliser ba djinn pour la kolongola ba passe pour la délivrance. Ya bato okomona mutu wana mikolomi bale misatu passe ezongi susu. Okomona mutu wana zaki na ba problème sila ki mwa muke ezongi lisusu. Pourquoi? Parce que et à capacité na été capacité wana ezali ya Allah subhanahu wa ta'ala, parce qu'il y a tout. Amman yujibul mutar, ezali maimunde akosala ijaba wana yenda za mujib to ezali shamharushi to ezali zibunda oza ba réalité o ezala katikata ba jeune na biso ba obenga ka bango po baza ko secourir bango fa idha sa'anta fasta'in billah. Bao bazali kobenga bango wana bazali na capacité te Allah subhanahu wa ta'ala zali koloba na suratul Isra 17e chapitre 5 Coran verset 56. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala la yamlikuna kashfa ad-durri 'ankum wala tahwila. Qul ud'u bosenga bo invoquer bo bele la bango ba yela bino na banzoto po ko sai sabino alladhina za'amtum min dunihi oyo bazali ko pretendre ke bango nde bazala ka ba mujib bako yiko sai la délivrance bo benga bango. Allah subhanahu wa ta'ala lui fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum bako zana capacité te ya kolongola pasi oyo bozali nango wala tahwila tope bakozala na capacité même ya ko transformer kaka pasi wana ko matamwa bolamu muke bakozala nango te. Nzambe nde azali koloba ndenge wana idha sta'anta fasta'in billah. Olingo saela moto délivrance sala yango na baloba ya Allah ndenge prophète sallallahu alayhi wa sallam azali ko sala azali ko invoquer ba djinn te azali ko invoquer ba milimo te ba roani te. Prophète azali ko se azalaki ko salela bato ruqya alobi bismillah arqika ngana azali ko salela ruqya ezateke non azobengela yo maimuna ko salela ruqya min kulli da'in yu'dhik na pasi nyoso to ezali ko déranger yo min sharri kulli shaytanin rajim pe contre na mabenyo sotu ya demo ya bademo. Ndebo prophète sallallahu alayhi wa sallam azali ko sala siko oyo modele tuzali ko sala isti'anat bi kelamu mususu baya ko sa isa oyebi kutu ata forme na ite oyebi modele wa yela kate oyebi pe ndenge na azaramula ito azamula mukuse apembe to azamu me yo ozali ko mi pese epai na ye pe ozali ko tosa ye ala lu likambo oyo akoloba nde ezali lokola parole du Saint Coran. Bajini wana kutu balobaki yo zandoki
Bajino balba écoute yondo zali ko sala ebo. Est-ce que ezali parole il y a 5 Coran oyo jini alobi na ba délivrance toujours sala oyo prophète sallallahu alaihi wasallam alobi bazaka na lokuta mingi na sunna ya prophète sallallahu alaihi wasallam bokeba na bikela mo bazaka na lokuta mingi et soki bakomi à la base ya ko kabola bato ya ko diviser bato ya ko kabola même na katika na libota mwasi na mobali na yeba kabwani pona likambo wana makambo ya alobaki keba toko ya kokoya na katikati na surati al-Baqara ke ezali makambo oya sorcellerie et comme forme ya sorcellerie wa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji bato bakomi koyekola ba formule ba système oyo ekosala kala longi ke mwasi na mobali bakabwana soki basali si formule wana ekaboli mwasi na mobali na ye wala biloko ya Harut na Marut ya sorcellerie. Est-ce que sorcellerie ezali toléré dans katikati na islam? Abadan. Alors idha sta'anta fasta'in billah, soki ozali kosala ozosenga lisali c'est pas Allah. Boye bato soki bato ya mokili mobimba basangani po ete basala yo mabe, prophète alobi bakoka kosala yo mabe te kaka na oyo nzambe asi akanaki. Ozala mbongo te ozala moyen te balobi ke no muto pene fo to sa isaye bako parvenir bako sali sayo na eloko ata moko te soki nzambe andimi yango te. Il faut ezala ekomama ke pa nzambe ke bato ya mokili mobimba bako sali sayo yango wana okosalisa. Mais soki ndenge wana te bakoka kosalisa yo te kaka na likambo nzambe akomelaki wana ezali makokisi nzambe asala yango na katikati na lola utakala wana makambo oyo prophète sallallahu alaihi wasallam azalaki kolona na katikati ya mutu ya Abdullah ibn Abbas ozalaki très jeune na ba âge ya ba 7 ans 6 8 ans 9 ans biso petolo na makambo wana pa ya bana na biso ezate ata bato basangani boya ko makobanga vraiment ndenge basangani wana bakosanga soki nzambe akomelaki yo mabete ata basangani mokili mobimba bakosala yo mabete wana tia na kati ya mutu na yo soki pe ata bato ya mokili mobimba balingi basalisa yo ke nzambe andimi te ke basalisa yo okotikala kozwa lisasi lina te. Tosenga na Allah subhanahu wa ta'ala atia biso min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا ممن نخاف لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزن إذا شئت سهلا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت كيف شئت إنك لما تشاء قدير. يا نعم المولى نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن كنتم تزالكم بلي لونا مكولي ليلو nzambe osangisi biso na esika oyo ya mapamboli olobi ete ezali esika oyo ezali esika ya malamu na mokili mobimba. Toye awa mpona kotatola monene na yo, toye awa mpona matongi te, toye awa mpona kosakana te, me toye awa mpo ete tokoka kosambela yo, tokoka kokumisa yo. Na yango wana tozali kotika bomoi na biso na maboko na yo. Nzambe tozali awa na mikumba oyo tomema kuna katikati na bomoi na biso. Lekala kokitisa biso mikumba oyo, olekala kolimbisa moko na katikati na biso. Faites de sorte que tobima awa na esika oyo tozali pepele
nzambe tozali kosenga na yo ndo ozali mokokisi na bilaka olobi ya solo na katikati na buku na yo santo ete tobelela kaka epai na yo tobelela bilima te tobelela baesprit te tobelela moto te me tobelela epai na yo koexauce bapriere na biso yango tozali kokotisa rekete epai na yo na mokolo ya lelo nzambe tozali na baprobleme oyo toye nango na mokolo ya lelo na katikati na mabota na biso tozali na bapasi tozali na minyoko tozali na baprobleme na katikati na misala na biso misala ezali kotambola malamu te nzambe yo ndo ozali solution na biso tozali kosenga na yo opesa solution na baprobleme tozali nango na misala tozali kosenga na yo opesa solution tozali nango na kati na banzoto nzambe tozali kosenga na yo opesa solution na maye tozali kotraverse na kati na bomoi na biso oyo nyonso tu ya moyini satana nzambe leka na kolongola na kati na bomoi na biso nzambe okangola biso po ete yo ndo ozali mokangoli molamu nzambe tozali kosenga ebateli kaka epai na yo po ete yo ndo ozali mobateli molamu moko te akoki kobatela biso awa na se ya moi apart yo allah subhanahu wa taala mobateli na solo tozali kosenga na yo yokela biso mawa nzambe yokela biso mawa tozali kosenga kaka epai na yo mpe dipa biso na ngolu na yo po ete ya solo yo ozali ntangolu ntamawa nzambe tozali kosenga na yo opesa biso mai tozali na yango posa nzambe tobelela epai na yo na sanza ya ramadan tolela epai na yo na sanza ya ramadan tokotisa bareketi na yo ti lelo tozali kokotisa bareketi epai na yo tozali kosenga na yo oleka na koexauce oleka na kosala kita osala na katikati na bomoi na biso pesa moko na katikati na biso maya azali na yango posa bamaladi na minyoko na baprobleme tozali na yango nzambe leka na koalege yango kolongola biso yango nzambe mosusu azali te oyo tokoki kobelela yango oyo apart yo nzambe oyo nyonso to azali na mpasi na malade nzambe opesa ye libiki kouta epai na yo parce que libiki na yo etikaka trace ata moko te ya malade nzambe sukola mitema na biso longola koyina na entre biso na biso longola mai nyonso to oyo ya likunya na katikati na mitema na biso po ete yo ozali nzambe tozali kobelela epai na yo oleka na kosala ya minene na kati na bomoi na biso وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين